awa eza Monica zanda okoya kubukula ngai libala na ngai kasi kama kuna liboso wana yewa kama nebe place na kwa mono tene beki bureau bala singa ndawo yana pena poma gawe sikizinga pona wana me ngapena sina bala na nga problem mo kweza na hotel bon zila na opera mwanda ma transport hein bon exact Vous allez transport na yo hein? Merci. Comme ça au le canabiro ka vendredi hein comme ça tout kutana kuna bon na suka photo ah zo yango pe vous allez pe carte de visite ngai hein comme ça vous adresse na gati ah ya bureau oui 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 mais ça ngana kaibo musafa Monica ndenge na yebo okanisa yo moko hein Monica pe na moni passe mingi na mwana bana mwana zaki bebeti na ajo mwana komi mukono yo alifoto solo la malamu oku kanisa pona ngai pona ndenge na bokoli mwana pe mwana mingi ngamo mikolo yango na kino osana na osana bilo te na episo kina na mna mose jino mbani ngali ngai ba commerce ba nini obandi kanda na ngai na hapa na ndako na ozo kwa mneno bote siko comprendre makamba ngo itikala kana kati ya biso ni sato hein ke mutu wa uliba ngoti mutu wa uliba monga na kena bon to kutala merci petit en tout cas tokoyokana te koko en tout cas tokoyokana te voilà te nga naza petit na okama oko de seconde muna yo na de seconde mningi yo te mais okomi koganga bato baya batondela biso nde mpona mbongo affaire nasepeli toyokanaki ndeni toyokanaki partage kaka ezala égal ndenge yokende opesaka mbongo nda mais mapesi yo 80 nasali mabe nga na 620 toyokanaki bongo ngalakele kolela kuna miso ebimbaka yomoninga nalaka pam osomoninga naleli bibembe petit wana te petit na ngai eza okomi koganga tike nga bengela o basoda bazalaki ntango tosololaki makambo olingi nabebisa makambo parce que ngai moko moto aza na makambo nyonso na maboko soki olingi ebeba lelo kaka ebebela biso kaka sikoyo mpona $20 donc okoma osambwisanga nde $20 obandi boye ebandeli boye nga nasala bato nakopa ndenge wana te soki nayebaka mpenza ke osaka ndenge wana nangaki nabenga ngapela nga nandima bakopi ya yo te nga ondima te nga ondima te suka na ngai suka olobi boye suka na oyo nakobebisa makambo daya kutu eza wala mpenza bon kamata bongo nyonso kende nango sikoyo naki obebisa makambo donc amoi $20 yango ozokaniselaka soki eloko nozwa nazwa te boye affaire eza affaire bon l'art ya car yango car wana esi na beti yango epuis yo ozokende koyoka na tolo ya voiture na mwana wana ntango mosusu bapesaki plus ngai nazoyeba te napesaki okope epai na yo napesaki bango $250 bakakoli yo guto obandeli na 250 akakoli o te apesa kaka $20,000 ozoyoka makambo ozolo okutu tela eza car ya kala eza déjà do esala trop bakilométrage ese bakisama oyoyebaka te apesi $20,000 yango sikoyo 20 yango wana toyokana ndenge okabola toyokana nini wana mpenza olobaki katikati ondimi sikoyo mpona katikati eza kopasuka te $10,000 na yo zwa na 10 na ngai nalongoli déjà 500 trop pressé peut-être nazongisa nzoto ekendeki wana ezonga ko kasi ife ezonga ozomona ngo te nazongisa nzoto bo $3,000 zwilanga passeport est-ce que okoka ser okoka visa
oyakia o serre bona boy est-ce que simbité simbité premier pas yango ozwite bongo siko petit zakola ozwite bon est-ce que vous assure na ebisio ngai nazalaka ta mususu ozokende na 23h na 22h nga na vu passer na visa bon problème biloko na ezabilo mo pas me pas nga petit ozomona ngai aba nalingana ba communauté na kende ba poto so na ke poto na créer vide na ba marché parce que awa baluka ngai mikolo nyoso marché butu moy na melama na ngai la ngako milakisa te po omoni kaka il faut ça simple dans la vie olate o mitombola po bato nyonso bamonaka yo bayebaka yo ke yo za boye mais bafere neti bapasseport bavisa butu yo zalingi komata lelo nakomata te nakomi kosala kaka bava evie kokende kozonga mais nga mona lingi te mais c'est pas pour awa vraiment baza na nga besoin c'est pas pour rien na pointaka yo na pointaka yo banda kobebisa kokone bande boye petit bomoni kaka ezaka mo esprit moko ya mabe me eloko te bandi olenga deva biloko mikemike botango ekoya ebele petit oyo komona boye ozolalela ngo kuse okosala nini nga nde doki sasa ngai nazoyoka ngo ngai 24 matin napumbwa na ngai se okopumba pe oyoka kopumba wana nazokende si nazoprépare terrain mpona yo kolia petit koko nanga bakanisi nga koko nanga abosana ngai te ok kaka yeba kaka otindelaka ata mwa akombi moko boye comme ça etuta kaka ngai ya mpenza ba erni lobi mpona ngai kar na ngai simba obela ngai moi na memango kuna epa na biso eza te bave na nga wana esprit mabe baoyibe na mbongo problème ezate par na yo osozwi 500 nasdongoli déjà etikali combien na olonga 3000 mpona passeport visa makambo nyonso kobosala te 10% na nga compte nanga sikoya mosala mosusu onga na kosala 6500 na komata petit okotia ngai commission ndenge nga nasali mosala grave eza te naza petit na otalela ngai bafere marché aka na mbongo talela ngai ser na ngai bombela ngai bien bon ozala confiance na ngai te bon lobi kaka nakenanu déjà kende komizongisa petit otala ndenge ozomata pepele eza te donc ntango na kodébarke mpe bamaster bakondima te ke mwana akini donc atterrissage forcé bon to parle petit we bye petit on a côté. Bonne. Oh. Ozom ça. Ouais. Oui. Non, t'as dit bon, on a que ça là, moi pour provision pour le rouler. Ah bon? Ma belle. Ouais, elle a noté. Vous avez beau vous avez dans sa anniversaire. Ma comme caractère, le mec, c'est il faut te conduire le cadre. Moi, tu peux le faire d'accord. Mais il faut aussi aller. Il faut que nous ça là. Non, il bah, on a tenu un bon la poto. Té, il y a un coup de thé. Na bima qui kaka ba kabeli ngambo moko. Yango na sali provision pour 2 semaines, tout ça ba bilo mo yana sali zete. Moi, il y a monsieur Bablo, les gens, yo moko les mieux, ça n'a pas été na moi provision, mais qu'ils sont Bablo. Bon, mais ils ont un bon bien, maman. Ils ont bien embêté. Ils ont bien, ils ont mis du gros ça va faire, hein. On va débrouiller son milieu avec ça. Et badina ya mke te bana ka mke ti so ikomi na moni ko kina ko sala ba faire voilà na saliti. Bon, je vais dans 2-3 jours tout ce qui est le Côte d'Ivoire. Ah bon voyage ngwe zali kaka. Angana ka sai ba nyule yango. Na ça qui au séminaire ba manager là. Ko na moni chaussure mo kitoko. Justement na otala peka pona veste, eza pe ba couleur. Na sepela ina mingi vraiment. Nangana sombre so nazo ka sedi mero heza la ko meka amoni mama papa le mso ko lo tele pa ngati na makolo. E ko kaka ngo yedi bosuko ni mero na so yeba pinzati. Ba chaussure mo kitoko penza. Monga na lobiti na tiga na ka. Me kuna pe ko so voyage ko so ma chaussure no kuna. Mais gars yo so mo va faire na to so blo na yo bendo go. O tia dans la stand. Na ba na so mero chaussure bo yo so voyage na yo kuna na stand là ko so ma pe chaussure kuna. Ah. Non, ça va faire. Merci beaucoup. Ça va faire. Merci beaucoup. Merci.
Mendez va faire la bien. Hein? C'est ça, chasse le corps, Galato et Mélabine, chasse le corps, Pamba et Mobondo Sabina, et Mobondo Sabina, et Mobondo Sabina. C'est tout à la maman. Donc, on va aller c'est tout à la Yaya, Satima na on est de la soirée là, Yaya, nzela. Yaya, moi et Bima va faire mon tonneau. Nakei, bon Yaya, vous avez compté un voyage là? C'est dans 2 jours, nous qui les bon temps, mon sous, au Goya, tu as na te, bonne contribution à Oko, qui est en te Yaya. Bakisa moi $100, oui. Yanga il est qui n'a on a payé. Comment dire aussi $100 mais ngana no baki ke tongo etana kapona moto nyonso moye bimaka pona moto nyonso mboka na ngai pe koki ndako fungwa ba tozo komeka ba $100 ese wanini kwa bana wazimbo kwa amatakali ay nazo yo kaya ni photo ya dini ikolo awa neneshe zawa te yaya neneshe zawa neneshe mtezo boma yo so hiver de cette kama ndio ba classe on va que barabara tie bimika na simba yaya oya yo kala za mbonga propre yaya dinga yaya na simba ngo bwakande soi na sina fongola papa tikapso so pepele mutokanzia muninga tate etika isiko kwa tata leki ya wanda badi yeso bafungwa ça y a propre yaya bon marché au sali marché moi ça na yo bon fongola nzela koko bon fongola nzela akibinda yo moninga na pesu yezo ngelinga akibinda kaya ni bandinga baba mbongo kwenda mbongo kwisa mbongo kwisa mais ozokende wapi koko okele mbo nini na kera Hollande Amsterdam ozozi laisser visa d'ailleurs c'est la mille déjà ozozi visa koko ko bini nango sali boye na lobaki na donc na kisasa il faut koyeba ko respecter ba mikolo koyeba ko soigner ba relation pour être mais les à la cop il y a bien là qui pète, qui gagne. Coco, votre épouse est venue. Papa a une loco. Papa. Là-bas. Il y a des. Papa, les gars, tu as la question, ça n'a pas pu ferme ta bouche. Coco, préparez la viande, commandez-les, sauce bloquée. Votre. Et mangez. C'est à nous tous. Papa, les. Papa Lee, hein? Oui, papa Tiakio avec un nini. Qu'est-ce que vous dites? Hein? Ma sœur, vous avez mis la hawana aux orambons ou à Baluto, vous avez mis la hawana. Quoi dit? Si. Et ça va pas refaire l'angle de vous avez la hawana. Et puis, vous avez mon grand négocié là. Si ce qu'on a sérieux des fois, il y a au Koufa. Et si c'est vous qui parlez, ce n'est pas nous. Kako bengana biri nyozo Fransa moseke kuta wapi na yebite ayano l'étude kako bengana biri nyozo ndako zalianga si vous qui commandez vous nous tout pas Bandi sachez sur le retour pour wapi longa ikola misa kasi biloko zo balamba tera biloko zo makamuza na kine somba ka ya boyo balamba do balamba kamunde sosa bloqué eza mawa mingi penza bakoko kuna bebisa bakamuza bakonge bele osomba ka bakoko matatu musoni mali ate mabeli umuni mulango ate lotoko kasi masangana melaka kozoma mungu ndenge komite si une personne cherche nous je suis à la dos de la maison appelez n'importe comment celui qui va changer mon takufi nati on a cimetière na zipa na bimisi mabeli kamata mulango ngo souvent simanda sopango si je peux mais qui s'engaille qui vas-y vous êtes trop parlé vous êtes exclu batika pe muto na tia bino papa le ki yo yoza ma ko dia kufa na ye
oyo yenga nazosala nano babiloko lelo moko te nabosani kobiloko biso nasombelaki yo ni sole te nalingi bakayelaki te nasombelaki ya sole na pomme de terre alokali yango oyo toya na directeur ya séminaire wana comme ça on peut manger ensemble problème eyate na okali na osalelwa ça va bon à tout lelo moko ça va oh maintenant il s'est pour ti porte pour les moi na 4 saisons awa Zaïre saison sèche na saison de pluie biso tokomi bato ya 4 saisons donc ntango nazokita kaka soki tarmak soki ndenge nini bamasa déjà encore lokwa bayebi ke koko chi atterrissage forcé donc baza kozela ngai ah oui monsieur prends ça c'est pour moi mais ça là-bas mais ça moi mundele go ça qui na ngai pesa mais ça là-bas oui c'est pour moi ok c'est bolie ya kotala ndenge nazongisi nzoto batula paka bamona pelefe ah mama ye Samboli oh nakewa go oma kiasuti akanda kupolili bo heureusement atikeli na lettre anga pasolanga motema mpenza oui c'est sûr akei kaka lfil mpona kosala basha nalengisi ngako petit coco nasepeli mingi na ndenge nasali connaissance na yo banzele akomotianga lutoi yakanisike ngai do ngai nalela ye yasoyeba teke ngai naza mpona mundele ngai naza kozwa muzungu na kati ya amsterdam nakopikola ye kuna nazongi na itina luputa na chez biso kuna nandimaki te ke nakokaki kozwa mbongo ebele boye biso bakandiste nga na changeaka badolar nasimbaka bone wana kutu premier épisode ya pamba bonso amoni deuxième épisode premier épisode ya pamba wana nasimba bamonta ebele bosana mbongo oyo otikelaki ngai nakosomba biloko mike mike nini bosana mbongo oyo otikelaki ngai nakosomba biloko mike mike ngai nakei poto luka moye olanda ngai mpona luka moye nalanda ye wapi kosala moto bolamu eza mabe 10 000 $ napesi omoni mabe nakei na France luka moye olanda ngai nakosuka wapi seigneur des anges nakoloba nini voiture ya bato nateki nakosuka wapi nakosala nini ndoto nazolota ubia nini me nalali te bosana mbongo otikeli ngai nakosomba biloko mike mike nga nakei poto luka moye olanda ngai seigneur maintenant
je pars déjà. Tu diras à ta maman qu'il n'est qui déjà en Côte d'Ivoire. Hein? Non, comme nous, qui est on va faire le minerval. C'est quoi ça? Quand tu as on a ces jours, on peut s'en faire 50. On a bien dans un bon côté. Hein? Bon, c'est lui, j'allais juste voir qu'on a séjour. Hein? Mais le mois là, ça $50. On habite là, Kola Nangaï. Ils ont un bon voilà. Kolia Nangaï, ils ont un bon voilà. Va déplacement, on a d'habitude, ils ont un bon voilà. Je ne sais pas ce que vous avez à côté. Je travaille trop pour cette maison. Tout Karangaï, Kolia, Bino, Komelabati, tout ça là, ils ont un bon voilà. Donc, bon, ça va se faire dans la rue. On va foutre la rue. On a ma maté. Mais c'est un moment là. Maman va à bon côté. Maman va à bon côté. Maman ne me connaît pas au pays là. Quand tu me connais, Kabila a $100. Vous savez un bon côté? Ah, maman Kabila va lui, on peut payer $100. Comment on va faire ça? Na aping un bon. Et puis, ça, un bon. C'est un gars, si vous payez ça, alors que tu as au défa, comme ça, na autant de zones qu'on rembourser. Non, nous avons un bowling à côté. Non, c'est un bon, mais tu as un bon à Balabala. Non, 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 c'est surtout le 5 bon à Balabala. Voilà, donc l'espionner aussi un bon là-bas. Vous avez, hein? C'est pas respectable ça. Même si l'homme soit qu'on ça, c'est un bon là-bas. Hein? Bah, bien sûr, aider eux. Donc là, espionner ou quand un bon à Négabi. J'ai dit à ta maman, après ça, un bon. Soit à Zango à deux filles à 3 ans à défaire dans bateau. Comme ça, dans la zone de Côte d'Ivoire, on va rembourser. Non, on va défaire. Tu n'as plus un bon côté. Ah, mais comment dans la maison? Ça y est. Tu n'as rien sur la zone. Voilà, c'est ce que tu crois. Soit les retours me voient comme à 20 ans, dans le comme à Joanne. Tu as dans la cérémonie. Hein? Mais alors, j'ai dit à ta maman, Alex, papa n'a eu de sorte que, ah, il te rappelle de temps en temps, il roulait la ratanda. Et elle ne fait aucun effort. Mais nous, dire moi, c'est mon aide quand même. Bon, tu dis à ta maman, comment bon, à Defa, de mon retour à Côte d'Ivoire, la raison que ça me tourne bon. Ok? Il ne faut pas faire le contraire de ce que j'ai dit. Hein? Il y a toujours de Defa, tout le moment dans le Defa. Hein? Il est parti. Donc, oui. Entrez. Bonjour. Bonjour. Maman, ils n'ont pas voyagé. Ah, le candidat m'a appelé. Quoi tout le monde? Maman, ils attendent. Problème, il y a un problème. Oui, dans le cahier, il fallait tout écouter dans le cahier. Maman, Bima, il va attendre. Nous, on ne peut pas voyager quand même. Ah, est-ce que vous avez vu mon gamin? Oui, fais-moi. Vous avez un rendez-vous, la maman. Il fallait tout écouter dans la vité, il y a mon aïe qui est. Yon dali pati? Ngali pati, yebi nga? Yo so bangay te, nga za Mustafa. Ye Mustafa? Oui. Ashante minga yebi yote? No yebi nga ndeni? Sade mama yebi so tele kumongo te? Mo yebi simiro te? Ndeni? Tosa makila mongo te? Nanga? Oui. Ha! Pour les apembe nga la apembe ngomto makila mongo. Et moi, c'est nous. C'est-à-dire qu'il y a des choses comme côté le collègue Mustafa. Ah, maman, il est maman, c'est comme ça, le barrage. Donc, là, le petit, c'est un problème, exact. Il y a des choses comme maman, prenez. Le voilà, ma camarade qui fiancée, elle est là qui n'est pas. Fiancée, non? Eh, elle a qui est pas nanga, elle a pensé qu'il peut me bon pour ma camarade qui fiancée, n'a eu? Oh, non, fiancée, tu n'as pas fiancée.
Yo fiancé. C'est fiancé ndena yo. Moi na fiancé te ba kusini makamu. On a fiancé wa. Ngaza na fiancé te. Oh, bona ngam sima na fiancé. So sola kina mabele makamango. Ngala yebite ngala yebita ka vote. Mo so yo ka fiancé ngala ko ka ta camarade nanga. Mais na fiancé te. Ngala yebima na fiancé te. Yo ni lipati benza. Ngali pati ngala manga ezanga. Nenga mo kama dio yebita ba komula nga. Comme si c'est-à-dire rien maman il dit tout à l'heure comment côté les problèmes. Et le côté Mustafa là qui ka lelo mais c'est Mustafa ngala yebi na ngate. Na moni pe ka lelo. Comme si na ko. Maman Mustafa. Boni wale. Pourquoi il cala? C'est na sali moi 10 minutes hein. Maman, yeye ni landi. Oyebi nante. Nante. Mais c'est Mustafa tanga ina nda kunga zo kama. Nazo tuna mama makulamba. Mais c'est Mustafa tanga tuna mama makulamba. Nazo lamba. Suko ya to tuna ngai. O ngani to sama kila moko. To ya oh, wewe ngana sana kusebele na yeka pona ngoma. Ngo ko ma fiancé zo. Ngana sana fiancé. Ngana ko kusema kwa ngani ko sana biloko. Lo so pena no lamite. Nazo lamba mama. Mama singa na fiancé tuna hela. Lo lamba to so sima. Kasi Mustafa ndini ndisubuye vendredi wangala biro zela na kekuna vraiment au van singati ler na moyena saba kusezela vite yango yo moninge na yawa te nazalaki mwana ba empêchement yango ndo na kuwaki ko vraiment sipele kite vraiment na sali na mole nini na usala tena reporter kutu maria makamaliba mwana na reporter hapo na dans des semaines pour na mole moyo ndenge mswa kusala zala kite pombo mwana na ipana ndenge na cheki motema po na so aba masanga babilo ko mekemkiweza ikuzanga ndenge mwana ngo azoe parler de choses oui c'est que makamuna biso te Mustafa ta yuko papa bibi sa mutulika ndenge wana yebo ko mwana bandaza laki muki umona na yete iloko mugo teka kande ngona na yibise mwana naza makamu makasi nengo zomona yiwana moyete aza exigeant ala makamu mugo de ogo se pela teka ngamba ko mutuna misana naye il fallait la préparer na mtela bana ko no belaye boyetela boloko zo ko na papa tela papa ye umba bela mutulika mukaba ndenge ngona nazo préparer na muki ngamba ko na yimde na kusulula naye kubanga na yote mais occasion yango yote ndenge ngai pe naza wana obengisieka ko yebise makamango te iluti Mustafa za matata iyo baki makamwa lingite baba nanda buso kusoya bali kulanda kuna ndako azusala matata kuna ngape funa na drop wa tata nanga iko bebe sebe fo hena yo comprendre ngamona naza matata mingi penza aza matata na ebisho likama solo to liko ka solution ngini to sala pona na banda ko bana hii ipatie Monsieur Mustafa. Oui. On y a la frite, un steak. Comment tu n'as pas besoin de tout le monde? Alors bien solia. T'es pas tourné, na où c'était. Mon maman m'a fiancé aussi, a fiancé yo. A fiancé na. Qu'est-ce que maman m'a fiancé na compagne de lui? Il a une chance à me donner, il a sur les sous maman. Alors on commence à mettre c'est quoi maman fiancé avec ce qu'il dit là-bas? Fiancé na nani? Qu'est-ce que nous nous yo bombelinga na zo yeba ngati. Na libito usulula sibo kama mutima ndipo saka presse mwana nga hazana ni pana okasi ngana ina pone batho wala ina utuna ngai yo sana ko so ndani mlampa e bani ndenge ni dura ngozo yangu la pone ba kamera na ngai komela ngao maka bele expliquer zana yena mtu zana kamera na bibali mabele occasion yango yebise ko so la kamera bibali bongo mo ko bala kati pone kasi ndipo na bala timela zana na fiancé te mona ndima ki fiancé na makati aza fiancé occasion nini nani Mustafa kelena mtu usulula simu tikana na sana mpaya to sulula te pone uzaka bongo mwana nga Mustafa la fiancé maman yebise te donc liyo yeba yekaka kasi te lokolo liyo yeba papa na yo hazana nini papa na yo wana si mama ata kuma baba mina mama moyo ata ulingi ko infante makamo pina mama uko podela ngam tayi bi ngala fiancé na papa na ngama ngala ndimite Mustafa za mtaya nationalité ni naza pakistanais mama pakistanais bo za belge papa na yo wana na ko bana bongo zuchanga temi ngam tuna boti yo zuchanga temi papa na nga azaka na Belgique aza belge comme ne Van Dahen oyebi Dahen ko Dahen ko obuyo ko ko sala makam Dahen wana na ibisi te Dahen wana saki professeur na ngani na taka ndoi tata na yoti yo wana ndoi wa mona mama kosi ngala mona no te ngala mona no te mona comprendre mama kosi de mama kosi mama kosi bino mana kisasa nazo comprendre bino sunte bongo mundele banda kana zaka na kishasa yebi tili ngala nyoso boye aluka ngati ndeni so na yemona ni aluka ngati pwani aluka kiyo te ponga na lakisa kiyo yete
nakata Kishasa tamu na bota ke kuna na Kisangani yo baki kuna sika zalaki obuta ngapi na Kisangani ko mama na buta na Bukavu Kiti Mustafa na buta na Bukavu mwana mko nikema kama hizo hiyo ngam tuna boti hizo tanga temene hiyo mtakota kinga ndela dala ba photo na ba papier na ngala buta na Bukavu Kisangani na yebi mama yo yebi Kisangani Bukavu baba photo na mwana kiza Bukavu Mimi Bukavu katite na sipa kwa manne ya Bukavu komiango bu Kisangani uchu mama Mimi Mustafa ngala imba kwa mwanete na buta mwana na Bukavu kende kero sana na sona lesa sika kuna mwana zandenge yuko mabele kana mwana wa azolo ba makamba solo Mustafa vana na makamuni na sovana to solo lesa makamuni sana makamuni na solo na mwana na zamu tu kolole kolole ya azolo ba makamba fiança yango azoye bate ya makambo o mbongo na pesa ke pona ki fiança ya azondi mango pete finalement c'est quoi abota mina Bukavu yo zolo babota mina na Kisangani namoni yewo yaki ko escroquer ngoya Nizoma na tele ko bate na escroquer ni Mustafa batu base bilena mkilona ko tanga haka yo po nini atuka bilo kwa na escroquer na bilena na Kisangani na maparana wao situ ya solo bona escroquer na makamuni na ngwa Papa le bikamuni Monsieur bonjour bonjour bikamuni Oye kuti na ndako kuti ngana sala mpaye tinga na solo na mpaye ndako na mutako kuyamba mutute est-ce que nasali kuti ngana mpaye lezi ko boni boye nasa chome de mo yebike comme occasion zalia ya mwana yae kwa ngaje batu ayo kwa ngaje batu mutaluka kama sana kila ndaka mutute patron mutako ndaka mutuna ndako monsieur suivez-moi je suis cuisinier ancien dans le temps je sais bien préparer tout frites steak tous les blancs qui mangent nazako sala pièces et côté tous les blancs ok et maintenant je suis chômeur. Si vous pouvez m'engager chez vous. Maintenant, il y a Kanunda, Pondo, Bafumbwa, Madeso. Fumbwa, Madeso. Mais une crise en ça partout. Même pas na bino ba minele. Mais ali biloka rolia nde, yo lia kama pa fromage te. Olia kate? Nalia. Bon, ndenge wana ngepe na zolia biloka, za biloka olia te. Abele mama. Ozwaki yo. Te, tu na kaka ye. Otu mina ngana sani. Tu na iboso na mbele tu yebani. Mais quand nini ko maman? Monsieur, je suis disponible. Si vous pouvez. Non, tu peux passer pour le Coco. Oui. Nga papa na ngada wala. Bokini na bino maleke, bokini na Abota mawala. Li parti Monsieur Mustafa. Aba komi père ni parti na mdanga, tana mngaya. Ne ya Bukavu. Li parti. Mama mimi ngizulu kila ngabo. Nini. Mama mimi ko lobana ngake suna zi problème ki l'ambassade de Belgique ko papa na ngada Belge. Oui. Alors bon mot. Alors bon. Bota mona Bukavu. Mais c'est ça. Ne ba futu za. Yele ngana bota ki mwana yo salaki. Bona yo kuna mboka kuna bantu salaki hapa na kisasa. Mboka kuna mais c'est ça, salaka. Wala naye kamite mama. Cuisinier ngala bana kiwa. Boniko. Umenela Bukavu koko, umenela Bukavu. Mais ce qu'on est kamezali cuisinier ngala bana kiwa. Ma connaît dans la ciel là Bukavu. Bon moi na soka. Ne père moi ka. Le bona kati sangatina wana suki wapi? Nga sio dai wana ka professeur nani? Professeur nangai. Professeur wapi? Bolenga bota ki bazo senga excès de naissance ya bana. Nazaki na mutako pesa comme papa deposa nazo mkanda na pona lukamsala. Boyenga na kuna pesa koma dai wana po yebita kaneko se présenter kuna. Na kona pesa ndo ibo likamni ngo ngo bana. Mama baba baba ngaki sio ndio problème ki l'ambassade de Belgique. Mais tant que vous bana mikia na bana bana za mundele. Tanga kala na mundele weba kaka beba Belge. Tuko kama mindele ba Belge. Bon, ya kwa mundele kaka kaka za Belge. Bona bakuna za Belge. Ah mama ngala bota manga kuna te. Ngala bota manga Bukavu. Ba Belge, mindele sio kama Belge. Ndio sio za mfutara. Koko problème ngo zani. Mama zo yebisa zui papa usuka yenda ya lobi oye papa na ngai. Hein? Ayebi ngala yebo liya biloko nyoso awo. Ebo bona kosika kampenza. Carte pe la kisi Bukavu. Papa pe da. Mabele, ngana moni papa mukolo boy azolo makama ndenge wana azolo makama solo ngana moni azolo papa na yazali belge azolo papa na ngai papa na yazanga journaliste kuma na Bukavu lobi abota mina na Bukavu yo zolo abota mina Kisangani finalement c'est quoi ça oyaki ko escroquer ngana moni en tout cas mbala suka na mona yo liboso miso na ngai ko yali siso pa ndako na ngai pete escroc bino basi bobo yo makamba ngote maman peine papa la télé journaliste tout ça m'a bébé maman eh ta bébé zila nano na tona yo ni papa ozo na yo ka yo futa la mo classe ko yeba ngala non futa la face non hotel la ko futa loko
Et pourquoi ça limite? On la tête si maté. Ça s'en plaint, on a fait comprendre les camonini. On s'en tape ça. On s'en va les camonini, on s'en va les longité. Mimi bakisa kuzoso na mahezi bana bangi kala so mama nae mutaena nda kumpata azota mama nene longi na masini na banini bana kala nazota lo longi misu kala kola soke lo kuni ni ninga tenga lo banini kozoko sana lo bana ko luka bambongo Yo signalo ngatenga sko no yeba na ndoja okosa ndeni. Ori pimba ko pas au Chili Mustafa au pesi ka tabwa no ndam tebolo ko to ndeni. Bala botaba kama sila kini mbongo na soke sila kini sotu. Wa biso kini wa ngene so soki combien? Pourquoi c'est là botaba bukavu soki na Chili mabe aza posonanga. Momo mo bim. Bon mabe ya wa. Mbongo na biso soki na zaire tikana na zaire mabe za wa. Madonna. Non. Tout est sur moi. Coco. Bayebisinga na bato ebele. Coco angini. Azimbonge ebele. Azopanda. Pesi nyonso kokende ozokopesa bongo masanga. Ozi $100 opesi yaya na yo kwedi. Ozi $100 opesi mabele ngai tata na bino derrière papa na bino suivi c'est moi ata un de côté opesi ngai pourquoi ata oji moke ata oji combien d'abord pensez à papa c'est moi qui vous donne chance à la terre soko opesi ngai na voki ce partout vous circulez au monde vous êtes poilés si vous ne donnez pas malchance, c'est le conseil de papa ne tombe pas à la terre. C'est moi qui conseillais. Allez, maintenant nous sommes à deux. Mettez, secret papa et offense. Mettez-moi, même un Zahir. Coutume, coutume d'abord. Pour aller à coutume. Ce n'est pas moi qui a créé coutume, c'est Dieu et l'ancêtre. Allez. La main tendue. Coco. Pourquoi? Nini? Pourquoi? Yaya. Ozawezela lukelanga ta $50 wana. Nenga na sokamo. Des jours mata zomo ndola seko so voyager. Na voyage ndenge nini? Nazokende Matadi sikuru. Defisanga $50. Yango na mai onini bandeko. Niko na nusu kaka buye papa leki vraiment. Femme maudite. Et comment des mai no ya komela? Contrôle de na lobby lukelanga ta $50 wana na kozongisela wana futa train nakende aller retour Matadi na kozongo wapi ngayana mama oyo bolingo melanga yimbongo ngana nasikala ikaka na $5 apama na $50 wa kasi mbongo nazokende ko kasi akimi na Matadi te sel nanga wana boli akosinga ke na poto menzoka ke poto te eza na Matadi obomisa ki mbongo $20 ezali awa yaya Coco biso somo na pase na ndako ya sole bela bongo ndemo na Coco ate pa ya ko diso ka ngino ko ko bombe loti atangai ko mata mbongo ko $20 ko bombe c'est pas mutu mususu ya sole Coco yo ko la ne umoni wa asa na Matadi na komona ye na muziki wana lukela ata $50 eza yawo na kozonga yo muziki yango tumbalo batumisa to yango na tie ba kolinga odefisanga soko linga tanga zongisa na intérêt na kozongisa bakolinga na bango defisanga te kokopona za na nyongo kuna bamitumisa to mama na titi bakolinga na bango te Ondoni. Nazabaki nini? Le logo na ngai ya lenganga. C'est le père, le nez. Tata ni kola makamunono lo bagate osala commence na kwiti kama tutabu suki ndoki mamba yango wana mutazana pasa so basuba kama ndengo wana eza malamu te Nous sommes blancs. Famille, pas de sorties. Vous voyez, raisonner et calculer la tête à vous. Je suis à la dos de la maison. yayebela mbongo ndo natika ngo bunga ka ndenge wana nazana ngote Coco na biso yebo bika biso to sanga na ngo defisanga na hapa na mtu defisanga te Bonne. Na mobile te. Na lobby na tali kuna la parking voiture nous ateza. Ah maman.
voiture eza pa ya kokoti boyebi yango te azanga ata kutu kisakata ngo penza ya kindeko penza oyo ozwi tina voiture okobimisa koloba tala ngai te isakata wapi asengaki asala bacourse oyo ayeza mpani eza garage te yo mwana olangwaka ozolangwa penza eloko nini boye ye mokoba ye kolele pembe mama ne kuna azoloba nini tata na bino atikela ye mpe bomengo bon sokozokama to yo voiture okobimisa ndenge wana bongo esali mama ye kokola ndeko na biloko nange eza ya ye ndeko na nini na moto mpo nanga na bota bino boni papa moko aza ndeko na to bakile moko ti mama papa moko tata ngole azalaki mobimba ye kokwanga amonanaki awo omonaki na matanga te nayebi so namona voiture wana ozala motema mabe kaka ozali malamu te boye motema mabe oyo nabomelaki yo nde ndeko na yo motema mabe nayebi soka voiture nango na ndako so namoni yango tokozwanga mabe eza voiture nanga mo mpe mama eza voiture no yo tosombaki yango ndenge basombelaki yango oyebi mama yo oza bavoiture na mibale kuna nga alandela yango nakipa bangamba biloko nango ata so bavoiture wanga nanina mona mambota na biso pesa mfunga ngola ya koko asangana soki malchance nini naleka na poids lourd wana boye soki combien file ngai namonaka ekatisi liboso ku si bato babimi wana na barevolver mbeli batinga revolver a babotoli voiture bakuti na voiture bakei mama nazoganga au secours nazoganga bato fa baso kotela ngai bo ata mutu moko te ya akotela ngai nalobi tikokosa liboma wane mona soki te na nzanga na kobomisa ona maboko mama bona muta kufa na voiture longa ngana tokende na poids lourd otuna ta ba sentinelle ba papa sentinelle bakoyebisa yo malchance nini vraiment malchance nini bana bino bozoke nozwelaka ngai ngai soki mokolo soki nalobaki kaka na ngala bima mwasi mabe na kati ya ndako na sina yebala nga kaka soki nalobaki boninga mona nga kaka mwasi mabe sikotelebaka tana likambo ngai nazoka na kati ya ndako likambo nini kasi tuna mwana bino boke kolokotela ngai na kola suka balokoti wapi mama babotoli nga nde voiture na poids lourd babandi nayebi bango te bazaki 6 papa leki petit epa na nga lisi te voiture oti yango wapi otolinga na poids lourd babimeli ngai 6 na bambeli na revolver awa na litoi bakoti na voiture bakei nango na ye zalaka azanga na biso papa leki bonga ese babombaka ye papa moto oyo asombaki voiture wana alokotaki mbongo wana po osalonga venture obima nango na botola yango lelo nayebaki te papa leki nalingi nanga te papa leki voiture bima ebima voiture bima opération fungola mafu opéranga kala voiture bima papa leki okoboma ngai pesa carte opéra ngai opéra ngai papa leki poso mobimba nano ekoki te pota nano ekauki te papa leki okoboma ngai kabotolinga voiture Yo escroc, c'est mec, quand la porte wana. Quand la porte. Wakanga posaleni papa leki. Na posa pona zanga. Papa leki bo meka ko beta pengai. Bien ni bo mala kufa na ngai. C'est mec ya otala. Malchance nini. Ma pièce na yango yo. Tale pa ba komino di père, tala kombo na tanga. Kana mwana zomo na kwamba tata so masanga mbila. Masanga mbila komba tata na yo abota. Kasi sala na ngope bosi ba pesa ko mando ko mama. Oya bokolanga ye wana zanga. Okuzongo pe sute. Papa wa bokolanga ye wana. Papa leki na li pesa ibo. Mais na ebisi yo petit pa na ngai biliaki yo bikoki. Soki voiture bimité yo pe ko kende te. Ebisi yo. Ba mena saki ngai. Naza moto opération papa leki ko bomba ngai vamba naza moto opération. Sikana bano bako. Naza moto opération. Mais ozo pour pour nani? Ozo ko téléphone nani? Sai bo meko pesa eka bo bomba penga papa leki. Ozo zangi papa. Oli bo zanga ngapi? Nalobi oza na preuve que ba ibi voiture wana yo nalingi na ngai te ata ba yibeze ya ngai moko mama ta bilone bebele ngai alandela ngo te soko kaba se pa oteke tali na ndenge na lite na boy na ngai na kunyila ta yo boy papa leki na lingi na te ya ko oso melaiti na melandenge nini na so voiture ane monanite yo nga na kubomisa yo bokende na limite bobima ndako na nga bokende bima ozora na nani babima ça c'est quelle éducation maman ozora ndako na ndako c'est moi qui toke tika po yo kitawa lobi so lokola bazanga tata soki to meki akukufa tika na ndeko yo lokota na mabena malamu bo succès tombale na lingi ya ndeko na ngai
malchance nini vraiment na bacompresseur nyonso nazwaki ya climatiseur natie na coffre nyonso tu bakei yango ozali koyanda wa nautaki kosomba babiloko nyonso tu wana natiango na nsima ya coffre voiture nyonso tu bakei nango azanga ya biso balobi na ngai balobi petit kima kotela nsima te bazonyingisa mindu kaka kotela nsima te nakimi mbangu tina poste ya gendarmerie nakuti babeseresi bazalaki wana bajean balaki wana natuni bango papa bayibinga voiture balobi peti pesa immatriculation ya voiture napesi bango balobi oyo eza eloko moko pamba bayibaka ata akimi nango kikwiti ata ti goma soki boma bakendaka bakangaka bango barécupéraka voiture mpenza po balobi peti soki ka $200 ezali awa okomona voiture nalobi c'est vrai sala mbango yaka na $200 malchance nini natamboleli boye balobi nanga voiture ekomonana eza petit problème ata bake nango wapi ata na mpanza ngungu ti ata babombi yango na zamba bakoretrouver voiture comme ça apeso $200 oketika tuna lokola nanu bazozelaka ngai kuna naza mbongo Luka kaka mbongo bisengasengela tango nyonso okanisi nde okozwa mingi ndeko ya mwasi okomikosa ileka ya pamba bilalelela ezangi tina okanisi nde okozwa mingi ndeko ya mwasi okomikosa mbwa azali na makolo mine alandaka zela se moko kasi yo makolo mibale kaka olingi banzela zomi kolingalinga mibali nyonso mobebisa nzoto pambapamba okomi lokola fulafula matete yolo gaba masina lipopo pe mboka monene zone tuku mibale na mine okosukisa ndenge nini okosilisa mbula nini kolingalinga mi nyonso kobebisa nzoto